Ewitu ngai nabandaka pe nasilisaka pe napuna na ngai Yesu Kristo wa Nazareth. Filme na biso yango oyo ebandi tolanda na bokebi nyonso apistori mystère Tizo Japhet interprète de tous les interprètes. Nabosani yo te honorable ya Gabonais ya bagabonais 100% mwana ya ntango bamboto ebele ye afandi na veni mukoko numéro 37 batika yo ezali mutu moko malamu honorable ya Gabonais ya bagabonais na koki kobosa na yo ata mukolo moko te honorable na ngai ya mutema. Maya miso ya bana oyo bazanga baboti tokanga toujours makasi maya miso ya bana oyo bazanga baboti yango nde ekosala fagesse mpona biso yango nde ekobundela biso ekopesa biso makasi toresi bango pe tokombattre bango kolela na biso yango ekosala ete epesa biso makasi tala tolela lisusu tokoganga pe lisusu pe tokolakisa bango ke mboka oyo eza ya biso mabele oyo eza ya biso tala mboka oyo esimbama epai na biso biso tozali na makoki ya kosala nyonso oyo biso tokosenga nde banzambe bakorepondre mpona biso tala bobanga te vagence deja ezomonana na miso na biso vagence deja ezali tala toseka tokovanje lisusu makasi nabosani yo te honorable ya Gabonais ya bagabonais maya miso na biso nde ekosala ete biso tozwa makasi ya kobundisa bango mpe ya kovanje mpona liwa na biso mpona liwa ya bana na biso tokovanje lisusu tokovanje ezosenga vagence tala tokovanje lisusu biso ekosenga na biso kaka tovanje makasi maya miso na biso nde ekovanje likolo ya génération nyonso maya miso na biso ekovanje makasi mpona génération nyonso oyo ekoya na nsima bandeko génération nini eya na nsima génération nyonso ekoya na nsima yango ekozala malere na makambo bapapa na bango basala biso na bakoko na bango ekosenga na biso tovanje lisusu makasi ezosenga vagence bandeko tolanda na bokebi nyonso bandoki ya butu basengi vagence mpona liwa na bango